Calendrier africain, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango yango ya biso. Esengo pesa etondaka biso ntango nyonso kati ya mitema bandeko ya Levom Television mpona kozalaka ntango nyonso liboso ya baetando na bino na ntina ya koya kolimbola mpe bongo kotalisa bino manaka ma biso na kati ya calendrier africain. Totondi bino botondi, topesi bino bambote ya mingi mpenza na bisika nyonso ye bozwami bino bokopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka mpenza emission na bino mokolo mwa lelo. Tosimba babuku na bikomela ntina kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka ma biso tozali bongo mokolo mwa nsona mwa 27 na bopemi na biso ya sambo, ezali bongo bopemi ya suka kati na sanza na biso ya 10 na eleko na yango ya 4 eleko ya kisiu mobu 136 kolanda bongo manaka ma biso bayindo. Oyo tokobalisaka yango na manaka ya bapaya mpona kopesa mpenza bosoli ya malonga epai na bino bandeko ba Levom Television. Toyeba ete kati na manaka bapaya mokolo mwa lelo tozali bongo mardi le 24 juin 2025. Tokobalisaka yango na ntina kopesa bosoli ya malonga epai na bino pamba te ntango nyonso tokoyaka liboso na bino esengaka na bino bolandaka biso mpenza na bokebi mpe bongo na limemia nyonso ya kosimbaka lolenge kani tokolimbolaka bongo manaka ma biso na kati ya calendrier africain. Soki mituna, soki bankokoso mi kozala kongambo ya bino, bozangaka te na kokomiselaka biso yango na etando ya bonsomi ya bwana mpe ya bolamusi bayindo na pongi na nzela ba numero ezali bongo affiché na se etando mpona kozwa bongo biyano kolanda bongo mituna ye bokomitunaka mpona koyeba na bolai mpe bongo na bozindo manaka ma biso na kati ya calendrier africain. Tokosukelaka biso na bino wana te se na kolimbolela bino, kasi tokoyaka lisusu na esengo opesai nyonso mpona kotombela mpenza bambotama elamu elamu na bayebanso babotami bongo mokolo mwa lelo bisika nyonso bozwami. Totombeli na bino bambotama elamu bambotukulu ya mbote mapamboli ya walongo fumu Kimbangu ekoka mpenza kozala likolo ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa mai bosila koya na yango na mokili. Na esengo opesai nyonso, tika tokende kotombela bongo mbotama elamu epai ya Nkumu Ngala 9 Lumière wana directeur de programme ya Vom Télévision. Totombeli bino bambotama elamu bambotukulu ya mbote mapamboli ya walongo fumu Kimbangu ekoka mpenza kozala likolo ya bomoi na bino ntina ete bokokisa mai bosila koya na yango na mokili mpiko molende mpe bongo bokasi kati na mosala. Tozonga kuna eteni ya régie kotala mpenza bonzinga bwa bino mpe tosepela lisusu bambotama elamu na bino mpona mokolo mwa lelo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Lelo mbotama. Mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na bino, mapamboli ya Walongo Fumu Kimbangu ekoba kosopana mpenza likolo ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa bongo moya bosila koya na yango na mokili. Toyebi te nsima na biso komela plateau Vom Television, tozoya mpenza kokabola mpenza bisengo elongo na bino. Directeur de programme bambotama elambo ya mbutukulu ya mbote solo biso na bino ya mboto kabona tika tozonga lisusu kuna eteni ya regie kotala nini ye balengeli biso lokola video jour epai wapi tokozwaka bongo moko ya liteya. Tolanda elema ina bokebi biso na bino tokutani bongo na nsima na yango. Bato bango moko baye oyo tozali na bamboka yango tobetaka mpe masolo na ntango tokomonaka mpo ezali ya la porte ya tout le monde. Zongisi matondo na bango mene esungi ya nzela mfumu kusu nte mzala mpana na Angola mpo nini te na banengo akelakio mpo nini te libota lilongo mpo nini te na bayindo banso bopesaka biso ntango mpe ngonga kolandaka mpenza emission na bino mokolo mwa lelo. Kozongisa matondo na equipe technique mobimba Vom Television na mosala kitoko bazali kosala mpo tokomela bino mpenza na bonzenga liboso ya ba etando na bino. Kimia ya Olongo Mfumu Kimbangu ekoka koyingelo kati ya mabota. Botikala malamu. Calendrier africain, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Totosa yango, tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango yango ya biso.